Bonjour et bonsoir, ça dépend ya R oyo boza kolanda. Dorcas Bolokoko en direct de Bolokoko officiel TV. En tout cas, merci na bino bozo continuer ko s'abonner. Na lingi bino tellement ya trop. Bolemba te ya bo s'abonnaka parce que nga aza pour na bino, pour na sepelisa bino, kosalela bino musala. Et puis merci mingi à mon partenaire Joseph Kamwanga, merci à Champion Adol un million de fois, à Didier Piana, Tontos de Mario, puis à Claude Luc Bakonu, à Emma Capitole le Tout-Puissant. En tout cas, merci na bino. Mingi mingi. Lelo na yo lobela oyo eza kaka bongo mamba Coquette Sasa, Coquette Sasa oyo bakangi ye moyibi. Coquette Sasa lelo aza victime ya maladie ya mpese, babwakeli ye, moto abwakeli ye selon le rumeur, balobi ezali Koko Bikotele, mwasi ya Pululu, nde abwakeli ye malade. Naza clairement selon le rumeur, mais on ne sait pas encore confirmé parce que tozozela soki Coquette moko atalisi, akoyeba moto abwakeli ye. Coquette aza victime ya maladie ya mpese, babwakeli ye ndenge nini? Esalami kaka ke heure biloko wana ebungi, babwakeli ye maladie ya mpese. Seke na groupe nga na vise, na groupe ya bamama wana ya veuve, eza na mama moko oyo aza contre Coquette, oyo aza motema mabe mpona mwana bato, nde abwakeli mwana bato maladie ya mpese. Parce que soki moto asali mabe, bobwaki ye maladie ya mpese te. Soki bozo, et puis soki ke bolingi bila, et puis ngai natala bilamba, namoni bilamba eza ta ntina te. En tout cas, bolimbisa nga, bandeko bamama na ngai, namoni na ngai te bilamba yango ntina te. Namoni na ngai bilamba yango ntina te, ezalaki naku bien te. Oyo boke ebwakela mwana bato mpese to po niveau Coquette banda kolata na théâtre, nayibaka nanu te, parce que depuis banda époque ni ya théâtre, na bane oyo ye awumeli na théâtre, Coquette atikala oyiba te. Kaka nde mikolo yake ayiba bilamba ya mama veuve. Yango eseke boke ebwakela mwana bato maladie ya mpese. Me boya mitema mabe, boya vraiment mitema mabe, bokebokela mwana bato maladie ya mpese likolo ya bilamba. Bilamba okuta malonga kutu te. Bilamba na oyo tala bato ya poto, bino mo boyebi ke bilamba na niveau ya poto bokolata yango te, boyebi ke eza mabe. Yango moi botindaka bamama na veuve wana mpo soki ezalaki ya bien, bolinga bozwa yango bino moko, bogarder yango temeke bilamba mabe. Yango bomoni botindi yango awa wanaki. Quand même, des fois yango tozalaka mpe bato eya na babiloko mosusu ya bosala, faut boraisonna mambo oyo tolinga tosala, tosalir mwana bato ekoma ntina niveau babobwaka mwana bato pese. Pourquoi nayeba te? Bato oyo babwakela bato bamaladi wana, mitema wana bozalaka boutaka nango wapi? Oza na motema bongo ya kobwakela motu mpese, motema wana bozwaka yango wapi? Mpo nga Dorcas ni avandi, nakobwakela motu maladi te, nakokoka te. Mwana bato mokie, Coquette c'est une petite fille, aza mokolo te, aza mwana mokie. Ata balobi ke ameli bino biloko, Mamado to Coquette Bikote, Koko Bikotele, no bayiba bino biloko te, to bana bino no bamela bino eloko te, me bamelaka mpe bino ti, bamelaka mpe bino. Oh, ngai na okamwa na bino, boa malamu te, boza vraiment malamu te, boa malamu te. Bobongisa bacomportement ya kitoko te. Na ngai nalobaka bongo, botika mwana bato kimia. Moto abwakeli Coquette maladie, toyebi na biso yo, toyebi yo. Moto abwakeli Coquette maladie, maladie ya mpese, oa motema mabe, yebaka ekozongela yo moko, ekozongela yo. Oza motema mabe, ezongela yo.